Nayebi sikoyo make bokimisi idee na bino malamu, azolemba nyonso yako mobimba kama machine te yo machine chéri elema azaki mana zela ya tongo tongo na ye, kasi zela opesanga elema na suza rapport. Otikala babiloko wana koyelaka bambongo, moko toluka ndenge nini po RTNC bapesa programme, baosela mpe biso mpe bayeba no ndenge nini biso mpe tos'organiser. Mais soki tozaka na kati ya badivision mpona mwana batoto oyo elingi. Eza vie ya baembouteillage, yango esali ke oyama retard na ndenge mabe te, otenir biso moteur te, olela toujours na nsima misali eloko machine wana, machine eza. Merci beaucoup. Eza mwa lisusu aboyi basila boyi te, programme ebimaki déjà, comprendre. Et puis famille eza mpe respectueux. Omoni papa kutala comédien te, omona na bango bakokota na programme na biso bacomédien te. Na biso nde bacomédien bai bakota na programme ya famille na bango, mais bakeli biso ya comédien leader te, po mpi baembouteillage boyebi bango nde toza baembouteillage eyali mokwala mzalaka ye moko babongisa. Donc batenir vraiment leader te, sila boyi te, abengaki bato te, mais eza ndenge basalaki programme na bango ya famille, bamemi dei na bango ndenge baza batenir vraiment. Emona bato tolanda biso, tozolela na Sila Bisalu, tozolela na famille ya mama. En tout cas, ba programme ebimi, ozala na ba DG na bino. Mais en réalité, so bazwi baboyi caméra ekota, bakozala wapena besoin po toyebi bizoba oyo ezokoma na YouTube, toyebi yango babêtises. Kasi nde toyokota matanga mama Chapo, bato bazo na respect ya mort te. Filme ya ya mama Shako ndenge bakosa na mort. Ata yo moko. Meloko yango pesa la presse. Nga na opesa faute wana na biso ata après na moto oyo akufi kotiango na YouTube na Facebook eza interdit. Amen. Mais na bien tokoma na ba téléphone. So oza mati likolo kuna okanga. Service ya mboka ta. Eh? Kalombo suivi ou pas. Mais nga moko moto na osala likambo mpo naza na conscience nango. Mpo naza na conscience nango. Nayebi ke awa epekisa okanga foto na okanga foto po wana. Omoni te ke ba famille basila so baboyaki kamera ekota bana raison. Bana raison par rapport kosomba. Voilà. Kasi lelo na bato bakoya matanga biso bango ya baintere ezali bacreye eloko moko mpo ye balinga ye babenga ye aya kozwa na kocreye wana kozopesa mpe reputation ya bato bakomi biyo bacomédien donc batikaki aya kotike yango ezwi na matanga. Moto abimisaki yango sikoyo, mais wana sikoyo wana eza wana eza lisusu structure na bango. Bon, wana nga vraiment nayebi te, po nga nazalaka na emonana orgueilleuse wana te. Ozo comprendre? Oyo nga nayebi ke papa wana kutu aza comédien te. Donc biso ba comédien tokolinga te mpo bakota na programme na biso. Biso nde tokota na programme ya famille na biso. Jamais, jamais. Sila non, na tika komona ye na bon potom ko néglige ou pas, eza ya mosusu biso moko tozala mpona respect. Ngai nde nakomi awa, yaki na bajournaliste mosusu mpe nayokuta bango bazwi image ya matanga. Kasi ono oloba te. Omoni corps wana, cercueil ndenge? Omoni corps? Nga namoni corps. Cercueil eza couleur nini? Ayaki na bato, eza couleur nini? Cercueil ya chocolat et puis corbière ya pembe. Soki bato bakuta esusi 30 minutes wana, nasoli na Bellevue, nasoli na même pas, nasoli na Bellevue, nasoli na Naomi, nasoli na Valmis. Donc tozalaki mwa bato toyaki tongo. Ah, bon, omoni lelo yango tooloba bacomédien hypocrite. Lelo toyoki aba l'hypocrisie na théâtre. Soko ozalaka vrai, zala vrai. Soko mwana toyoki barumeur wana trop. Et puis lobi lere toyaki na morgue excuse, toyokaki na songo or Sam Katokolo, toyokaki batabi Sam alandaka bato te, yango mwana bango baya mpe eza te. Sam ayebani te na milieu ya théâtre par rapport ya mams kaka. Sam Katokolo aza moto ayebi Sam Katokolo na nzonzing te, seke atalaki ya te. Or Sam lere bandopela bakomede pele no bandopela te Sam Katokolo. Et puis so toyebi ke Sam ayaka te bo Barcelone, tata propre ya Barcelone. Mais oui, baza nsima, kasi bayaki te ti bayaki te. Pourquoi? Osam bakomana mpe filme te, Osam kaka na chaîne kolem fa olekisa bato. Mais so mpo na Bax, me boya mpo na Bax, po Bax akendaka atiaka amona na makambo te. Omoni yango tooloba tolingi hypocrisie, hypocrisie te, tozala vrai. Tokoma toya, nayebi ke Kalombo akufeli, nakoya kolelise na motema mawa na ngai ya bosolo e, nakoya te mpo na intérêt moko. Sanga na bango na yango mosusu informé ezalaki te, c'est ça, non? Ezorendre biso difficile wana bapasi nene mpona ye biso vraiment, parce que comme Ti papa Fistal ebimi boye, eza likambo ya kampani. C'est ça, soki ezalaki pene basenga bato. Papa Joseph, mpo na yo akimisi plutôt Sila Bisala akimisi matanga papa Joseph? Wana tokoloba nini? Sisila akimisi, obangi nini? Tia programme wana tolela papa. Tozalaki na mawa, mais Akimisi. Wana bacomédien kabeli. Combien bana place te. Papa aboti sila moko, aboti ba tonton, aboti ba cadet, aboti ba papa ebele ebele. Il faut apprendre à respecter les gens. Mutu te mouvement to bana baki esali papa na akolinga youtubeur to youtubeuse moko ayo cele baluwa na matanga te. Non, il faut réfléchir comme des grands. Bato bazo te ba liboso sama te esalama nango bongo. Ema ba famille ya bato. Famille ya famille na makambo nango. Soki ba se sentir capable ya kolongola corps na 7 heures, bake na 7 heures. Mais balongola corps na 8 heures, bake na 8 heures. Moto ako oblige bango te basala heure te balingi te. Ok, faut que vous compreniez dans votre tête, là vous avez un problème quoi. Matanga ba papa basila elaki élevé na 8 heures. Pour preuve, ba Delvin TV bayaki awa, ba Marina Laba, ba Dati Kitambala, président ya DSP mpe bazalaki awa, président Masoko mpe azalaki awa. Bakuti ebembe te, si peut-être babi ba retard na bango. Mauvaise compréhension to mpe mauvaise information. Wana kasi aka eza na ndenge ya Kinshasa ezalaka kaka balobi 8 heures, okoloba 10 heures. Malheureusement, ezali Tosala hypocrisie te, nga nayebi papa Sila te, namona ye te, tosala amitié na Sila te, nakolela papa na ye tanke nazoyi kozwa image parce que eza mosala na nga, mais ba comédien mpo baya kolela.